Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur, na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo. Bino bana na nzambe na bomo bisika nyonso bozwami tikete loboko nzambe na ngai etouché yo esika oyo ozali tango ebelemi ya intercession. Il y a pourquoi l'intercession du soir, bien-aimés dans le Seigneur, l'intercession avant de se coucher en paix avec le Seigneur Jésus-Christ. Moment où tu as na kitu opete to adorer Nzambe pe to tika butu na biso na maboko na nzalo butu ezali moment moko ok basaka na kanango te ezali moment moko ya ke obondela malamu pe te olo tape bandoto malamu ete o se protéger o senga loboko na Nzambe efinika yo efinika bana na yo pe na libota na yo mobimba ndeko nanga yango nde c'est le moment crucial, bien-aimé. Na micro, ya pourquoi lelo ezali wa binomote Philippe Uta awanamboka ya Belgique de Kolanga. Yango soki nano sabona nanu te sabone na yo ndeko pona ko soutenir œuvre oyo ezali nango facile mais soko yebite tuna muto oya yebi ala kisayo de Kolanga. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, partagez derrière tous aliboye, partagez, bo like tango zali ko yana kite et loko ya liboso akosala ezali ko like nano on a ko soutenir culte ndeko nanga yango nde bien-aimé dans le Seigneur toko yoka liloba na Nzambe toko bondela nano toko yoka liloba na Nzambe pe toko tika butu na biso na maboko na Nzambe ndeko nanga yango nde est-ce que vous allez prêt pour te décoller to démarrer ensemble Libosoya o asali Nicolo PC. Alléluia. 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 Alléluia, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, oh merci Jésus, alléluia, alléluia, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, alléluia, alléluia, nous te louons, nous te louons, nous te louons. Nous te louons, alléluia, alléluia, nous te louons, nous te louons, nous te louons, nous te louons, alléluia, alléluia, nous t'adorons, nous t'adorons, nous t'adorons, nous t'adorons, nous t'adorons, alléluia, alléluia, nous t'adorons, nous t'adorons, nous t'adorons. Nous t'adorons, alléluia, alléluia, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, alléluia, alléluia, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, alléluia. Alléluia, nous t'exaltons, nous t'exaltons, nous t'exaltons, nous t'exaltons, nous t'exaltons, alléluia, alléluia, nous t'exaltons, nous t'exaltons, oh, nous t'exaltons, nous t'exaltons, nous t'exaltons, alléluia, alléluia, Azanzambe, Azanzambe, Yesu, Azanzambe, Zanzambe, Azanzambe, alléluia. Alléluia, Azanzambe, Azanzambe, Yesu, Azanzambe, Zanzambe, Azanzambe, alléluia, alléluia, Azanzambe, Azanzambe, Yesu, Azanzambe, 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 alléluia, alléluia, Azawa, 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 alléluia. Alléluia, Azawa, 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 alléluia, alléluia, sopanguye, sopanguya, Yesu, sopanguya, sopanguye, sopanguya, alléluia, alléluia, sopanguye, sopanguya, Yesu, sopanguya, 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 alléluia.
Alléluia, sopa moto, sopa moto. Yesu sopa moto, sopa moto, sopa moto. Alléluia. Alléluia, sopa moto, sopa moto. Yesu sopa moto, sopa moto, sopa moto. Alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, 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 merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, alléluia, alléluia, merci Jésus, merci Jésus, Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, alléluia. Oh, alléluia, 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 alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, tobandiko kumison zombe, zambe munene, zambe oasali kolompese, zambe oasali oezali komonana, na oezali komonana te, à toi la gloire, la grandeur. Ndeko nangai ezali mission te, yo pe bondela, esika ozali. Alléluia, on a kokumi sans zombe, zombe na bomo, zambo pesinga sous souffle de vie, na pourquoi lelo, zambo pesinga sous souffle de vie, nam kolo ya lelo, zombe nanga yo zali ko pesanga souffle de vie na vivre, pendant le 1er janvier tim kolo lelo, pendant na botama tim kolo lelo, alléluia tata, tu n'as pas permis que banchoro baliangai zombe tata. Seigneur, le roi des rois, le Seigneur de Seigneur, le Dieu qui vit éternellement. En toi, il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Tu es le Père des Lumières. Et Panayo, Moulili et Salaka, Atamuketi, tu es l'éternel. Alléluia. Kete na poko alelo, na kumisayo, elongo na roi David, Namkanaya. 1 Chronique, chapitre 29. Verset 10 à 13, tekonanga soki opeza na Bible, fongoli sokoza na mote okomi, alléluia, tozokumisa ye ensemble avec le roi David. Le roi David bénit l'Éternel en présence de toute l'assemblée. Il dit, béni sois-tu d'éternité en éternité, éternel Dieu de notre Père Israël. À toi, éternel, la grandeur, la force et la magnificence, l'éternité et la gloire, car tout ce qui est au ciel et sur la terre t'appartient. À toi, éternel, le règne, car tu t'élèves souverainement au-dessus de tout. Alléluia. C'est de toi que viennent la richesse et la gloire, papa. Richesse et gloire, Odozali Koluka, Lankaza Mukile, et Utaka, et Painayo. Ikete na kumisayo papa elongo na David. Lelo David azalite metikete na pambola yo. C'est toi qui domines sur tout. Zambe o yende muto domina kalikolo nyosa domina kalikolo banchora domina kalikolo ba démon bas. Ya domina kalikolo a Satan. Ya ba occultiste a domina kalikolo malade likolo nyosa ba le bike likolo a nyoso sans exception. C'est dans ta main que sont la force et la puissance. Force et puissance, Nabiso et Zambé, Nabiso. Alléluia. C'est de ta main qui a le pouvoir d'agrandir et d'affermir toutes choses. Nalo boko na ye, yangode mutu eko komisaye, eko komisayo munene eko affermir yo, nalo boko na Zambé. Maintenant, ô notre Dieu, nous te louons. Moi aussi, je te loue ce soir. Nous célébrons ton nom glorieux. Alléluia. L'heure est venue. Oh, les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Cette heure-là est déjà venue. Biso baye tozali na tango ya grâce, tozali na tango wana ya ko adorer Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur secret ya munene, ce que lingo mona la grandeur de Dieu, la puissance de Dieu dans ta vie. Sois un adorateur. Je ne veux pas dire que nazolo bela ba yembite, nazolo bato o ba lela Nzambe, bato o ba fukamela Nzambe, bato o ba tombola ka Nzambe, bato o ba banga ka Nzambe, ba adorateur bangwana. Pe ce que za na mungo malam mabezate
ata oza na mongongo malamu te zwaka bapsaume ekumisaka nzambe. Alléluia. Ometya banzembo ya balouange badoration adore ye. Alléluia. Adoration yango nde bilei na ye. Alléluia. Na mpoko ya lelo tobandi kosenga sasa epi bolimbisi na mabe nyonso tosali tozali bana bato papa banda na botama ti mokolo ya lelo soki lisumu moko ezali na vi na ngai ke na konfesa te papa limbisa ngai na poko ya lelo na trouve grâce na miso na yo. Alléluia. Grâce na yo eza likolo na ngai likolo ya famille na ngai likolo ya bana na ngai likolo ya peuple oyo. Grâce na yo papa yokele biso mawa na maloba nyonso ebimi na minoko na biso papa. Ne te souviens pas de nos péchés, ne te souviens pas de nos erreurs, ne te souviens pas de nos manquements, mais pardonne Seigneur, c'est toi qui as le pouvoir de pardonner. Alléluia, efface toutes nos transgressions et jette-les au fond de la mer. Papa, efface toutes mes transgressions, tous mes péchés, jette-les au fond de la mer, Seigneur. Alléluia, est-ce que vous allez en découvrir ceux qui vous allez dans nos débutants? Okende na basuje mosusu te soki oyebi kobondela na lisanga te kaka ndenge kaka mokambi azali kopesa suje biso nyonso kosenga kaka bolimbisi epai na nzambe. Il est écrit que tu as été offert pour nos offenses, mais tu es ressuscité pour notre justification. Papa, justifie-nous ce soir, justifie-moi Seigneur, justifie mes enfants. Tu n'es pas venu sur cette terre pour nous condamner, mais tu es venu pour nous justifier, tu es venu mourir pour nous. Alléluia. Seigneur, justifie-moi de toutes mes erreurs, de tous mes manquements, de tous mes faiblesses, de toutes mes faiblesses. Pardonne, Seigneur, et pitié, Seigneur. Alléluia. On a trouvé grâce, na misu na yo na pokwa lelo. Ayangone babonde la kabongo de kulanga. Mais soki omoko moniki okoki ko prier na ntango zaka libre prier na malembe penza. Alléluia. Mawana yo nzambe tata ya après tola la malam soki alimbisi biso alimbisa kaka. Il est le Dieu qui écoute la prière. Alléluia. L'autre là na kimia ntango cholo akoya na butu. Et alobi otala Philippe okuti na moyo ndenga lobaki. Ayakoya kokuta makila Yesu. Et c'est longo ligno son kolo asa limbisi alinga simba ngai boye akoyoka lokito dans nzambe. Alléluia. Béni maintenant le Seigneur. Zala fier ya kozala mwana na nzambe ya kozala mu Kristo. Alléluia. Alléluia. Zala fier tozali au-dessus de tout. Nzambe na biso azali kolo la nyonso toti kotanga azali kolo la nyonso azwa pe pouvoir wana pesa yo nanga. Alléluia. Azali to beleli makila le sang de Jésus. Recouvrir banananga, recouvrir la puissance scénario Yamakila et ça la Seigneur protection na biso zombe tata makila makila talo papa lave-moi purifie-moi. Alléluia. Nabasuir nyonso ya nzoto pe ya molimo lave-moi au Père lave-moi makila la Yesu. Il n'y a pas seulement la puissance mais il y a aussi la victoire. Alléluia, nzambe tata, na moi oyo papa, victoire na reste mbula oyo nzambe, victoire dans tous les domaines de ma vie. Balonga kikuna na dikolo, pona tina makila Yesu. Alléluia, na tato le lunga, na zamolongi, alléluia. Je suis la tête et non la queue. Barnanga bazali mitou, bazali kilate. Déclare pour ta famille nangai papa. Bazala balongi, zombe. Communauté oh papa toza la balongi communauté ya balongi ya bafeneyante papa. Alléluia zombe tata makila la victoire qui est dans le sang et je le partage ya moko na moko au nom puissant de Jésus. Asayi kitobele molimo na zombe. Cher Saint-Esprit de Dieu, conduis-nous, remplis-nous, guide-nous, ô Père. L'Esprit de Dieu arrose-nous. Alléluia, inspire-nous, parle-nous, enseigne-nous. Alléluia. Moulino ensemble, tata, touchez moko la moko, papa to kamba na zoto te, moulino ensemble, yede okamba biso, yede mimolisa, et biso makasi, ya kolonga makasi, Seigneur makasi, au nom puissant de Jésus, et tous alikotika, reste ya culte la biso de maboko ensemble, l'Esprit de Dieu conduit-nous, l'Esprit des forces, alléluia, protège-nous contre tous les traits enflammés de l'ennemi. Alléluia, papa, muli musantu na nzambe bundela biso bitumba nyonso ya mulili o biso na biso ezali komona te. Alléluia.
kolisa biso na liloba na Nzambe epesa biso posa ya liloba na Nzambe na communauté oyo papa molimo na Nzambe ekomisa biso motema moto tozala en feu pour toi communauté oyo papa alléluia tozala en feu pour toi au nom de Jésus nabana na biso bazala en feu pour toi Seigneur au nom puissant de Jésus nous avons ainsi prié amen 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 le roi Seigneur de Seigneur oh non c'est Jésus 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 oh il est le roi de roi le Seigneur de Seigneur oh non c'est Jésus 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 oh il est le roi quand l'Esprit de Dieu habitait en moi j'ai chanté comme David quand l'Esprit de Dieu habitait en moi j'ai chanté comme David j'ai chanté comme David j'ai chanté comme David. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Première partie nabiso, ya kitu ya pokwa lelo, esili toko kiti esili na nute, onsusu ozali mutu ya sika, toko yoka liloba na Nzambe, pe toko tika butu nabiso, na maboko na Nzambe, afin que tolala malamu ndeko nanga ezali tango et prière yake o manke yango te o lupe yango te o négligé yango te ndeko nanga ete butu ezali moment moko ya mystique yango nde tango okobondela boye tokolala na kimia ebike likolo ekointervenir na micro tangososo oye mbala na yo ya liboso lelo na micro ezali mote Philippe de Kolanga yaka poko nyonso to bondela liboso ya koke de kolala soki nano s'abonner te abonné na yo afin que toyeba kotombola musala Nzambe ekende liboso vous partagez na bande konsusu bo invité pe bande konsusu bolo ba pe na munoko afin que Nzambe akosala pe na ndaku wana soki monike atonsusu bazaka makasi ya makambo Nzambe chango kaka wana bayoka kaka mais yo pe koko landango te lokola émission mais tomboka na prière bamona ndenge o priaka ndeko langa soki nano s'abonner nano te ndeko langa s'abonner na yo on a ko soutenir musala oyo ndeko langa et surtout clochette wana ya notification soki o klika likolo na ngote misusu e banda koyela yo misusu YouTube akotindela yo te ba notification mais na clochette wana de mutu ezalaka automatique yango wana yango nyonso otokosala okobanda koyeba tozana ba prière tozana ba enseignement tozana ba short nyonso ekobanda osalema soki oklikaki clochette wana ekobanda ko notifier yo ekonanga tanto komi wana to komi moment sasa yipi ya koyoka iloba na Nzambe. Bien-aimés dans le Seigneur, tokomi moment très important, moment yakoyoka liloba na Nzambe, tokoyoka liloba na Nzambe, nasima tokozonga susu na losambo na biso pe tokotika butu na biso na maboko na Nzambe, nazali koyebisa bino tango nyonso po ete olinga liloba na Nzambe, po ete yango nde mutu esala nyonso biloko nyonso ekoleka mais liloba na Nzambe ekoleka soki moke te yango nazoyebisa yo ke linga losambo mais ya liboso linga nano liloba na Nzambe evanda kati na yo ezwamisisa eyi koloba Nzambe akota kati na yo avanda alobi ete nazali kotelema na porte nazali kobeta nani oyo akofungolanga ndako na ye nakokota tokovanda na ye tokolia na ye elongo na baye nyonso bandima ye baye nyonso bayamba ye apesi bango bokonzi ete bakoma bana na Nzambe. Eske ozali mwana na Nzambe na pokwa lelo soki nano sala ngo te benga Yesu aya kovanda kati na bomoi na yo. Biblia ezali koloba ke ete wana Nzambe ye moko tata azali koloba ete peuple na ngai ezali ya kokufa po ete ezali na connaissance te ndeko na nga. Na mukanda ya Osée chapitre 4 verset 6
ebele bazali na connaissance te ya parole yango nde bakangami kaka na prière na ngai nayebisi bino ete tambola na bamapasa oyo mwana liboso parole ya mibale nde losambo ndeko na nga soki parole evandi kati na bomoi na yo bakoki kokosa yo te prophète moko te pasteur moko te apôtre moko te prédicateur moko te akokosa yo po ete ozali na connaissance wana ezali na bato oyo ke bavanda na milieu ya badiamant ezali na bakayu mosusu ezali kongenga kutu koleka diamant me na bato oyo basi bavanda kuna na diamant basalaka mosala wana ata kuke ezali kobrille koleka diamant akotala akoyeba kodistingue ke oyo diamant oyo libanga ya pamba ndeko na nga yango soki ke yo ovandi kati na parole yango nde okende liboso Seigneur alobi na Josué ndenge nini totanga yango na mokanda ya Josué chapitre 1 verset 8 elobi nini que ces livres de la loi ne s'éloignent point de ta bouche, médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit, car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. Beaucoup oyo parole ya nzambe eli koloba nzambe avanda kati na yo maniola liloba na nzambe yekola liloba na nzambe sombaka biblia na yo tala na description totie lien mpo na bible osomba biblia na yo somba biblia na place ozali kovanda somba biblia na lolenge oyo oyebeli me mposa na ngai ezali ke ozala na biblia ya mokanda ya livre yango nde po ete otanga yango Bible électronique te, mais Bible penza pona étude biblique zala na kaye na yo komaka ba verset biblique yekola zala na temps ya kotanga maloba na nzambe vanda kati na yo benga Yesu Masiya akota kati na yo avanda yango nde pe tosa yango soki ozali kotosa yango ndeko na nga yango nde okomona ete okozala na succès na nyonso ozali kosala. C'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. Toboyi ba chèque ezali mingi. Chèque mosusu ezali ba épreuve ya foi mais na zolobela chèque ya rabato oke ba yebi nzambe te po ete soki oyebi nzambe te soki parole de Dieu evandi kati na yo te soki Yesu akota kati na yo te ozali exposé monde ya ténèbres ekokosala yo oyo nyonso bango balingi. Maintenant pourquoi lelo bien-aimé dans le Seigneur sans plus tarder, toujours continuer na terme na biso ya prière, mais comment prier, comment bien prier, tokoko bon de la ndenge nini, bien-aimé dans le Seigneur toujours bon de la, bien sûr, toujours mon église Seigneur se lelo est commis que bâtir accent sur la prière, mais prière wana ba bon de la ndenge nini, ah tozali na place où tozali koya, toujours bon de la, mais toujours yekola, de konanga, tango tokotanga, maloba na nzambe na pourquoi lelo Namukandaya. Luc chapitre 18, verset 10 à 14. Luc chapitre 18, verset 10 à 14. Deux hommes montèrent au temple pour prier. L'un était pharisien et l'autre publicain. Les pharisiens debout priaient ainsi en lui-même. Ô Dieu, je te rends grâce de ce que je ne suis pas comme le reste des hommes qui sont ravisseurs, injustes, adultères ou même comme ces publicains. Je jeûne 2 fois la semaine, je donne la dîme de tous mes revenus. Le publicain, se tenant à distance, n'osait même pas lever les yeux au ciel, mais il s'est frappé la poitrine en disant: ô Dieu, sois apaisé envers moi qui suis un pécheur. Je vous l'ai dit, celui-ci descendit dans sa maison justifiée plutôt que l'autre, car quiconque s'élève sera abaissé, et celui qui s'abaisse sera élevé. Parole du Seigneur, bien-aimé dans le Seigneur. Awana pourquoi lelo, tozali koyekola. Awa Seigneur yomoko mutu alobi ke batu mibale bakendeki na temple pona ko prier. Nous devons prier. La prière est très importante dans notre vie. La prière c'est quoi? La prière
c'est un moyen, c'est une communication oyoke etikala ya ke to se communiquer na nzambe toyoka nzambe pe biso tolobela nzambe baposa na biso pe priere ezali po ete tobunda pe na molimo. Mais awa bato mibale bakendeki kosambela bakei na temple moko azalaki pharisien baza bana bayebi mibeko oyo bayebi nzambe mpenza bayebi makomi bavanda kati na makomi. Et l'autre publicain ezali kaka bato ya leta bato ya baimpo baoyo bafutisaka baimpo baoyo ke nanu kutu oyebi ete osi oyebi ke bamiyibi toyebi ke bafrodaka baza bato malamu te. Me ntango mofarisei atelemi mpo ete abondela yoka losambo na ye yango ndeko na nga tika ete nafongola parenthèse oyo nzambe akoyoka losambo na yo na bafrançais na yo te na lingala na yo te na anglais na yo te na bavocabulaire na yo kitoko te. Me nzambe ayokaka motema atalaka motema nazozongela yango lisusu na pokwa lelo ete nzambe ntango atalaka motu eloko ya liboso atalaka ezalaka motema. Abandi losambo na ye oh Dieu ezoyoka bafrançais wana je te rends grâce de ce que je ne suis pas comme les restes des hommes. Nazokumisa yo pe ete naza lokola bato nyonso te. Ngai ndenge nayembo ngai Philippe mpenza ngai naza lokola bapaster nyonso te. Ngai paster oyo ke aleki bango mosantu. Ngai mpenza un homme spirituel. Ngai bien-aimé, je ne suis pas comme le reste des hommes. Naza lokola bato mosusu te. Nzambe baoyo babotolaka bato biloko baoyo bazali bainjuste bato ya pite bango te bakalambai ngai naza lokola kalambai te naza lokola mbiye te naza lokola soki na bakenda te ngai naza lokola wana nde napesi kombo napesi kaka exemple yango nde kojijaka motu te ndeko na nga à moins que makambo oyo bozoloba na motu wana ezali bongo. Mais soki ezali bongo te okomema masumu okomema ngambo epai na nzambe mpo motu wana surtout baoyo bajuste nzambe azalaka na nkanda na bango ke kotushe bawe na ye te. Oyoki na bareseau sociaux nano oyoki bien te olati yango. Mais oyebi te ke évangile ya diable ezali mpona kosali mpe basali na nzambe ya pite ya occultiste bazali bien sûr. Est-ce que yo oyebi bango oza 100% sûr soki na likambo oyo ke oza 100% sûr te kokotisa zolo na yo te ndeko na nga. Ngai naza lokola bango te naza lokola bato nyonso ya mabe te bazalaki bango mibale na ntambo naza kutu lokola oyo kutu aza pembeni na ngai oyo te baoyo bato ya fraude oyo bato oyo bayi bamiyibi oyo ya leta oyo ya leta oyo oyebi ye ebele baza ya leta wana baza bachrétien baza bapasteur baza baapôtre baza baprophète mais ya leta naza lokola ye te. Ngai Philippe na lokola publicain oyo non jamais. Na jeûnaka 2 fois par semaine je jeûne 2 fois. Ba œuvre na biso te bandeko. Je donne la dîme de tous mes revenus. Ngai napesaka dîme ndenge nyonso ekoki. Ngai kutu nalekisaka kutu ata centime te napesaka mpenza. Mais oyo publicain oyo aza pembeni oyo kutu est-ce que apesaka kutu ata dîme ajenaka kutu ndenge aza oyebi bato ya leta oyo yaya mais oyebi motema na ye te yaya yango nde. Nous sommes sauvés par la grâce et non par des œuvres. Bomba verset au malam que nous sommes sauvés par la grâce de Dieu. Eza na misala na biso te na makasi na biso te mais na molimo na nzambe yango nde ozomona ke oza lisusu moto ya pite te oza lisusu moto ya soki ndenge nini te mais yango te epesa yo sujet ya orgueil te yango nde orgueil tokolobela yango na pokwa lelo toza minute mingi te nazomona batemps na ngai ezokende mbangu
nala lokola ye te napesaka dime yango badime bamosusu akanisi ke o mpona surtout soki ezalaki ke mpona kopesa dime ke topambolama tozala bien tosi topambola mutu chrétien nyonso asi apesa dime ata une fois yango te moto ezokonte na bonzambe na kati ya nouvelle alliance bandeko po ete tosilisa 15 minutes na biso e ezali kokende lombango mais le publicain motu wana oyo ya bafraude wana oyo tojugeaka bango par l'apparence tojugeaka bango par l'apparence atelemi à distance n'osait même pas lever les yeux au ciel akoki kutu ata kotombola miso na ye na likolo te akoki kutu te ata kotombola maboko likolo mais il s'est frappé la poitrine en disant secret ezali wana azali kobeta tolo azali elingi koloba amikitisi ya soki olingi ete losambo na yo eyokana epai na nzambe zala na attitude ya komikisa liboso na nzambe dans ta prière na kovanda ozofanda na bato zala motu ya komikitisa na mobali na mwasi na société na mosala partout na famille zala motu ya komikitisa ezali kokonte beaucoup plus pour nzambe. Oh Dieu, sois apaisé envers moi qui suis un pécheur. Na motu ya masumu papa limbisa ngai naza digne te yango nde esengeli tozala na attitude wana. Seigneur Abakissé Alobi, je vous l'ai dit, celui-ci descendu dans sa maison justifié. Cela veut dire celui-ci descendu dans sa maison exaucé. Tozaka na posa ya exaucement de. Plutôt que l'autre, l'orgueil. Yango de makami bale. Orgueil. Na komi kitisa. Bien-aimé dans le Seigneur. Orgueil et comme me chute iboso ya batupe. Ya nzambe yango nzambe alobi ayoki andimi prière na yete car quiconque s'élève sera abaissé omimatisi nzambe akobamba yo na se omoni mwasi wana aza mabe mobali wana aza mabe nzambe akosukisa yo ozokoselaka bato makambo ebele bazali bavictime yake balobaki toyokaki asalaki boye mwana bato kutu asali yango te siko ntango akokende kolela wana nakomikisa na ye wana aleli Seigneur kala mbongo wana balobiki ezali ngai kutu namonaki yango ata kutu komona te nzambe tata okomona nzambe ndenge akosala mosusu kaka na babiloko ya bareseau sociaux oyo ndenge bato bazali kosekisa bato abengi camarade na ye mwasi Marie oza wapi o nazali awa na ndako ofandi kaka kuna na ndako ndenge naza boye nazomona mobali na yo azoleka na balabala na biso awa azali kokende na hotel na mwasi alobi kala ou bien ezalaki ntango nini alobi siko ndenge tozoloba na yo boye me ntango mpe azoloba bongo mwasangani kutu azalaki kutu na mobali na ye ordinateur portable na makolo azolanda aza na ordinateur na ye connecté na ndako na bango mwasi aye mbango yo Philippe oza wapi abi Marie kasi ngai oyo toza na yo ndako moko ozomona ngai mwasi na camarade na ngai alobi azomona bino bozoleka na balabala na bango ozoleka na mwasi alobi sikoyo ngai oyo na yo tozali yaya ozomona imagine que soki ezalaki 2 secondes, 1 minute, 10 minutes seulement, mobali azaki na présence ya mwasi te. Omoni ke ebimisi moto ebimi wana libala ekufi mpona nini. Bien-aimé dans le Seigneur esengeli tomikitisa totika orgueil ebele napesa exemple oyo mpo ete ebele ya bana batu ayebi na ye likambo te babamba ye likambo balongola ye na mosala oyo moto ayibi oyo moto osali ndeko na nga yango tomikisa temi na biso ya pokwa lelo lolenge nini ya kobondela esengeli tobondela ezala moto ya komikitisa ezala kodekonsidere bato mosusu te na likambo oyo oyebi te kokotisa zolo te
et nazate lokola bango église na bango église na biso kaka moto eza bien ya bango kutu eza mabe ya oyebi kutu te ndenge nini babondelaka yango nde tokomi na suka mpona pokwa lelo ete tokoki kokumisa nzambe te mpona parole oyo toyoki. Merci le roi des rois pour ta parole. Alléluia. Merci Seigneur notre Dieu. Levez-la biso tango nyonso, que ta parole habite en nous abondamment, que ta parole habite en nous dans toute sa gloire, dans toute sa puissance, dans toute sa révélation. Parole na yo efanda ezo misisa kati na bombo na miso ndeko nanga soki ntango mosusu osala losambo wana teke ya kobenga yesu masiya ya kovanda kati na yo sala yango na pokwa lelo elongo nanga Seigneur napesi yo motema na nga papa nabengi yo oya okota kati na nga okota kati na makambo na nga na ndako na nga na bana na nga na famille na nga na nyonso nazali kosala ozwa contrôle ya nyonso au nom puissant de Jésus zwa contrôle ya nyonso papa. Alléluia. Tambousangai, papa, Nazala ya yo, au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia, ensemble, tata. Et en le bon ensemble, Elobi était, sa parole est comme un marteau qui brise le roc. Yango moko na moko, azali kozo marteau ya molimo, pona ko briser orgueil kat na bomo na yo moko, briser yango au nom puissant de Jésus. Et esprit nyonso, base, nyonso ezali ya orgueil kat na nga. Na brisé yango au nom puissant de Jésus-Christ, na brisé orgueil ce que ezali lien ezali ba mususu ezali ke orgueil wana halinga koyokela mutu te elingi koloba le moi soki ngai ezana no kati na yo brisé yango na brisé le moi elingi koloba Bible ebengaka yango susu le vieil homme mutu ya kala oyo ayilinga koyokela batu te oyo mutu ya wana ye impoli wana brisé au nom de Jésus-Christ. On se dit comme tout était à ça le nous ça orgueilleux na brisé yango ba semence wana katnanga ya orgueil na pikoli yango au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur Jésus soit contrôle ya bomo inanga. Alléluia na mi pesi pa ina yo na pokwa lelo ya lelo l'église ezali malamu te mpo na nini mpo ete biso moko nano tozali malamu te ntango mosusu yo nde mutu oyo ke diable azali kokotela na orgueil na yo wana po ete aboma libala na yo po ete aboma mosala na yo po ete abebisa famille na bino oyokelaka mutu te na kati ya famille brise yango au nom puissant de Jésus et semence nyonso ya orgueil na pikoli yango au nom suprême de Jésus-Christ, au nom suprême de Jésus. Ya soki ozali kobondela bongo chaque jour pona yo pona motema na yo Nzambe akobongisa yo ya tala ndenge ayakei o ngai naza lokola batu nyonso te bandumba bango baza bongo non tala nde mitala epai na yo yango cher Saint-Esprit pesanga Seigneur esprit yako mikitisa Alléluia na mikitisaka Alléluia ndeko nanga soki omitomboli Seigneur akobamba yo na se Alléluia akorevese yo ndenge tolobaka na Lingala akorevese yo ke yo nde mutu ozali à la base ya makambo nyonso Alléluia Nzambe akoexpose yo Alléluia. Alléluia, au nom puissant de Jésus, Père de gloire, semence ya komi qui dit ça, et vanda katnanga, nazamuti ya komi qui dit ça, au nom puissant de Jésus, bien-aimé dans le Seigneur, avanté, totika, butu na biso na maboko na Nzambe, meto koyeba kobebisa œuvre nyonso ya diable kat na bomo na biso na bandako na biso yango tanto zali ko bondela atako bondeli pona yo mais il faut attaquer diable tango nyonso misala nyonso ya bandoki ya famille nanga Alléluia deko nanga bebisa kindoki ya famille yango ezali koopere ti lelo pete yo au bon de la kate moto Nzambe na sorcellerie ya famille ba nyonso bakangama na kate ya famille nanga ezala bomo nanga nini nanga ikangama na sorcellerie ya famille eza libéré na pokwa lelo
Au nom de Jésus, le Seigneur nous a déjà donné le pouvoir. Yango baby sa kindo ki a famille, baby sa malade, baby sa nyonso ya mabe, œuvre nyonso ya diable kat na bombo nanga, un baby si yango nom de Jésus, na ndaku nanga, na ministère nanga, un baby si œuvre nyonso ya diable. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, un baby si œuvre nyonso ya diable, un baby si kindo ki a famille, un baby si œuvre nyonso ya bala bala o, ils en ont pouvoir mon côté na ndaku nanga, ils en ont pouvoir mon côté na bombo nanga. Alléluia, bien-aimé ton le Seigneur, batak nsusu ezali ya bandako o zali ko vanda na oya kokuta ndako wana ezali ndako ante bebisa œuvre nyonso ya diable na kati ya ndako abebisi yango na musala na banzela nyonso nazali kotombola abebisi œuvre nyonso ya diable na bana nanga. Alléluia, diable azana na pouvoir mon côté na bana nanga, diable a désorienté bana nanga te, diable a bebisa libala nanga te, diable a bebisa finance nanga te, diable a bebisa alléluia ministère nanga te. Au nom puissant de Jésus, à détruire œuvre nyonso ya diable au nom suprême de Jésus, et kozanga te chaque jour ko détruire œuvre ya diable. Alléluia, au nom puissant au nini munguna asa construire na vie na yo briser yango tango nyonso au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Nous sommes sauvés par la grâce. À part grâce en Zambé, tous allez comme la grâce en Zambé, le colon abisso, n'a pourquoi les lots, papa, bénédiction na yo, le boko na yo, et accompagner ngai Seigneur, na makasi na ngai te, na befort na ngai te, mais le boko na yo, papa, kamba ngai papa, kamba bananga, kamba ministère nanga. Alléluia. Il est écrit que tu es le Dieu qui bénit ton peuple. Bénis-moi, Seigneur. Bénédiction na yo, et accompagner nga, et accompagner banananga, et accompagner foyer nanga, et accompagner ministère, et accompagner baye nyonso pesi ngai ete na kamba. Seigneur, grâce na yo, et accompagner biso nyonso. Au nom de Jésus. Bien-aimé, yo tiki butu na biso na maboko na Nzamba. Butu o na maboko na yo. Grâce na yo papa. Alléluia, Seigneur, sécurise nos demeures, Père. Alléluia, Nzambe tata. Ils ont la vocabulaire ya koloba, il faut y vocabulaire nini, oko kolobela ngo et pas en ensemble te toucher ensemble. Sécurise nos demeures, papa. Sécurise nous, Seigneur. Protège-nous contre toutes les attaques nocturnes. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia, ensemble. Makila Yesu na porte ndaku nanga. Makila na Yesu na ndaku nanga. Na bisika nyonso na bambetu partout. Makila Yesu elonga ya Yesu Masia. Ya makila et accompagner biso na butu alelo. Profond sommeil na biso na maboko na yo, Seigneur. Alléluia, ensemble. Visite-nous pendant notre profond sommeil. Parle-nous. Alléluia. Annonce-nous de grandes choses, des choses cachées, des choses qu'on ne connaissait pas. Érige un mur, des reins infranchissables au monde des ténèbres. Et koko tate, et ko bamona biso te bomba biso papa, bomba biso yote mutoloba ke pongi na bino e kozala kimia moko te akoya ko perturber pongi na bino. Alléluia, Nzambe tata, kimia na yo Seigneur. Et butu oizala butu ya kimia batelepe libota nanga batelepe ba centre nyonso ya mokili mobimba ba pongina bango ezala ya kimia au nom puissant de Jésus-Christ. Que le Seigneur de Tout-Puissant vous bénisse et vous garde, qu'il fasse luire sa face sur vous, qu'il vous accorde sa grâce en abondance au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin et pour la vie et pour la piété au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Grâce Nzambe accompagner moko na moko. Seigneur, nous sommes bon délinaye, à part le beaucoup na bik qui sa malade, et briser ma chaîne, nous sommes tous à la libre, pour nous servir yo, au nom suprême de Jésus. Alléluia. Boutou, papa, yesa boutou malam, qui m'y en a yo, Seigneur, accompagner moko na moko. Tango gola musabiso susu, binaton, Seigneur, toko zanga te ko kumisa kombo na yo, papa, to kumisa ngo, lelo pe libera na libera. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Amen, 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 amen. Alléluia. Bien-aimé, ton le Seigneur te commis nasuka et à l'ensemble nabiso. Il y a pourquoi lelo tikete kimi nzambe ezana moko na moko. Toza voiture commis kitisa. Emi kisa liboso na nzambe. To pesa emite manabiso yende a akamba biso tozala te lokola pharisien ba orgueilleux spirituel non tozala lokola
publicain oke abondeli na komikisa nyonso, il a été exposé, il a été exaucé par le Seigneur. Kimia na Nzambe, au nom puissant de Jésus. Ndeko nanga soki nano osabone te, osabone na yo, osabone, like, bo partager, bo inviter pe baton susu baya kokutana na biso elongo. Na description okokuta ba coordonnées na biso nyonso ezali wana, pe ba programme pe to chaka susu na description ndeko nanga na poko nyonso dangonga 21h lokola poko alelo yaka ete to bondela elongo na heure 21h heure ya Bruxelles pe et ya Paris yaka to bondela, mais ya tongo nangonga 6h kobanda lundi ti vendredi wanande nangonga 6h, mais samedi pe dimanche wanande tokutanaka na 5h30, tokutanaka na 5h30. Mokolo ya lundi yango nde tobondelaka mpona ma famille, ya mercredi na pokwa yango tobondelaka mpona bana, mpona basi bazanga mabala pe mpona mabala olingi obala yaka ete tobondela mokolo ya misato. Samedi plus ou moins 20 minutes tobondelaka mpona tina ya Congo, ya kimia Congo pe mpona kimia na mokili mobimba bisika nyonso bagere ezali kozanga te. Dimanche nangonga ya 18h tozalaka na enseignement biblique pe ba enseignement biblique ezali déjà ebele na chaîne awa. Soki obeti kaka enseignement biblique ou bien étude biblique et que bima okobanda kolanda ba enseignement. Soki otali na vidéo na yo na droite okomona symbole ya dollar ezali wana, soki oklike likolo nango okoki kotinda en direct offrande na yo, dîme na yo volontaire, nyonso eza volontaire, ou bien soutien pona tina ya ministère. Tant tokomi wana tokomi na suka tokutani susu mokolo alobi na pokwa pour la gloire de notre Dieu. Bonne nuit à tous au nom de Jésus-Christ. Amen, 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 amen.